commencement était la parole, et la parole est Christ. Radio Parole Vie. La radio qui donne la vie à travers la parole. Mbote shalom bien-aimé dans le Seigneur. Mbote cher papa et maman, chers frères et sœurs. Bandeko balandi Radio Parole Vie. Il y a besoin de porter à travers le monde entier. Tukutani na rendez-vous monene. Il y a le sambo na biso ya momesano chaque lundi. Il y a intercession internationale des familles topé internaf na Mukusi. Bien-aimé dans le Seigneur. Il y a 4 ou 5 biso na butu topé na tonga lelo. Il y a les Radio Parole Vie. Dans le sambo na biso à chaque lundi. Lokola momesano bien-aimé dans le Seigneur. Il y a deux sambela. Celui qui est capable de prier bien-aimé dans le Seigneur est capable de repousser même les limites de sa vie. Est capable de briser même les lois de sa famille. Le bâton on est bien-aimé basinga. Ozo katate na famille na bino e kanga olobi. Ce qui est raté banana ote. Balwa ozo bukate lelo yaya e condamné olobi. Ne siko zela e condamné o mutu akondima yaya amona na musika et azo ba disposition et sengeli ye azo. Topé sikole soumasia na zakati un grand merci. Bien-aimé pour le sambo ya samedi, toujours ba témoignage ébélé pour bien-aimé Muraille à Jéricho et quoi qui peut tout traverser qui Jourdain par la grâce de Dieu. Maman comme nabiso toujours le bien-aimé de Seigneur Zali, lève-toi, prends une décision pour la conquête. Pour mon sujet nabiso to fan sama kimingi sur la conquête. De cause amis partout à travers bien-aimé commune à Kinshasa, partout à travers ville à Kinshasa. Bandoko bozami partout à travers ville à Kinshasa, dans différentes communes bien-aimées dans le Seigneur. Ozana Funa, Ozana Moamba, Ozana Changu, Ozana Lukunga. Bien-aimé dans le Seigneur, tu as un rendez-vous moko de tout sambeli boy dans 12 heures. Merci bandeko bokoma déjà na Tongo pour to banda na culte ba maman na Tongo. To banda ngo 7 heures juste, to 6 ngo 8h30. So to silisi bando msuba pemaka bien-aimé dans le Seigneur, ba msupe ba kendaka me ba zongaka déjà pour 12 heures juste. To banda culte na biso 12-14. To na 12 lundi à la montagne de l'Éternel 12-14. Bien-aimé zali dénommé Naza Molongi. Maman Kambozali, ils te feront la guerre, mais ils ne te vaincront pas. Bien-aimé dans le Seigneur. Il y a les lois zali 3e lundi. O tozoko banango par la grâce de Dieu. Tokuta na ndeko nangai. Mema bandeko, mema baninga. Tu as tout sambela, bien-aimé dans le Seigneur. Mais tu as capable de sambela, aza capable na nyonso. Bongo to bosanité jeudi onde tozobanda le na biso monene. Donc jeudi onde tozobanda activité na kati Radio Parole Vie le kola momesano. Mali Kambozali, bien-aimé dans le Seigneur, les désavantages de l'aveuglement spirituel dans la famille. Les désavantages bien-aimé de l'aveuglement spirituel dans la famille. Ba désavantage ya kokufa miso molimo na kati ya libota. Bien-aimé dans le Seigneur, nde tokobondela na tina nango tokobandango jeudi, tokoshite nango lundi, lokola momesa. Donc jeudi ka sima lobby mardi, mercredi pe jeudi, tobandi activité na biso par la grâce de Dieu. Merci. Tosambeli, tata topesio merci Yesu Messia Nazareth. Nzambe malamu pe bolingo lilobo elata nzoto. To recommander tata, nous sambo lelo il y a intercession internationale des familles entre tes saintes mains. Zana biso longo na kombo na Yesu Messia Nazareth de tosambeli pe to lobi. Amen. Amen. Merci les hommes de Dieu. Bienvenue, nous lisons rapidement la parole de Dieu. Tous en a livre à 2 Rois chapitre 7, Tobana verset 3. La Bible dit ceci, bien-aimé dans le Seigneur. Il y avait à l'entrée de la porte 4 lépreux qui se dirent l'un à l'autre. Quoi? Resterons-nous ici jusqu'à ce que nous mourions? Si nous songeons à entrer dans la ville, la famine est dans la ville. Et nous y mourrons. Et si nous restons ici, nous mourrons également. Allons nous jeter dans les camps de Syriens. S'ils nous laissent vivre, nous vivrons. S'ils nous font mourir, nous mourrons. Ils partirent donc au crépuscule pour se rendre au camp des Syriens. Et lorsqu'ils furent arrivés à l'entrée du camp des Syriens, voici, il n'y avait personne. Le Seigneur avait fait entendre dans les camps des Syriens un bruit de chars et un bruit de chevaux, les bruits d'une grande armée. Et il s'était dit l'un à l'autre, voici, le roi d'Israël a pris à sa solde contre nous, le roi des Hétiens et le roi des Juitiens, pour venir nous attaquer. Et ils s'élevèrent et prirent la fuite au crépuscule, abandonnant leurs tentes, leurs chevaux
et leur âne. Le camp tel qu'il était, et ils s'enfuient pour sauver leur vie. Les lépreux étant arrivés à l'entrée du camp, pénétrèrent dans une tente, mangeurs et buveurs, et en apportèrent de l'argent, de l'or et des vêtements qu'ils allèrent cacher. Ils revinrent, pénétrèrent dans une autre tente et en apportèrent les objets qu'ils allèrent cacher. La parole du Seigneur. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur, tu es sur la conquête. C'est quoi la conquête? Comment la conquête se définit? Tu peux savoir la définition, bien-aimé dans le Seigneur. Et dans le Seigneur, qui est aussi, tu peux savoir que la définition peut permettre de bon de la malame. Selon la définition, bien-aimé, la conquête est l'action de prendre possession de quelque chose ou de gagner quelque chose par effort, lutte ou stratégie. La conquête ezali kozua eloko moko songolo tope kolonga eloko moko mpakala na nzela ya makasi, na nzela ya force, na bitumba to na ba stratégie. Donc lorsqu'on parle de la conquête, on voit la force, on voit la stratégie, on voit aussi la lutte. Bien aimé dans ce, parce que bon moi mutu eza bitumba. Pourquoi batuto bundaka? Pourquoi, bien aimé dans le Seigneur, nous combattons? Mutu bundaka pona ko défendre ba intérêt, pona ko défendre dignité naie, pona ko défendre liberté naie, pona ko défendre ba droit naie. Bien aimé dans le Seigneur, pona azala te à la merci de l'ennemi. Mutu bundaka pona ko, bien aimé, yaya ko refuser o ezali inacceptable. Mutu bunda pona ba intérêt, ata ba guerre tout le monde na mukili, bien aimé dans le Seigneur, et fantami na ba intérêt. Bien aimé, mutu bundaka pona liberté naie, abundaka pona dignité naie, abunda pona ba valeur. Pona bien aimé, pona ko défendre ba valeur naie. Bien aimé. Yaya, li solo tuzo tanga to bien ngo malamu. Bien aimé, nzale kotaki na kati ya Samarie. Bien aimé, ba maman ba koma ko lia na bana basala ki makelimba, pourquoi nzala? Biloko ko lia te, ba to ba komi ko lia même na saleté. Ya ba pigeon, ba to ba komi ko lia. Mutu moko ya nyama e mati talo makasi. Pourquoi? Biloko ko lia zala kite. Tangu roi a une nouvelle, ya ba maman bazo lia na bana suite ya famine. Roi pasula kibilamba. Abi tozana prophète na kata mboka zo sale lokote. Prophète foko kangaye. Tina prophète zanine. Toi na prophète na kata famille au sale lokote. Toi na prophète na kata mboka au sale lokote. Tangu Élisée. Tangu Élisée a yoki sango oyo. A écouté na porte ya ville. Apesi prophétie. Et pas toti ko koma. Apesi prophétie lobini. Abi lobby biloko kota na kati ya Samarie. Lobby toko somba biloko na talo mukie. Lobby nzamba ko visiter Samarie. Na comme lobby soldat moko azalaki ane sika tika na ye. Atelemi maloba musa na nzambe. Tam suyo po telemi la maloba basa na nzambe, mon frère et ma sœur. Oyokango tellement trop so mesana nango ba mesana kate na iluba na nzambe. Ba mesana kate na basali na nzambe, bien aimé dans le Seigneur. Ah na yebi azali kinanga, na yebi aza mwana nanga, na yebi aza muninga nanga, bien aimé dans le Seigneur. Yaya azali kido na nzoto, mais na bonzambe azali kina ote, aza musa na nzambe. Bien aimé, soldat aboyi maloba, abi makambozo loba ata ba fenêtre fongami na likolo yo salamate. Elisa lobitala, omoni makam na lobi, biloko na lobeli, omona ngo na miso, motika la kate kolia yango. Bien aimé, maintenant Nzambe, pour ne pas confondre les soldats, la Bible dit 4 lépreux, bazaki na entrée, il y a porte. Bien aimé dans le Seigneur, bazaki paye na frontière. Bazui décision, ba réfléchir. La Bible dit ceci: au jour du bonheur, réjouis-toi, mais au jour du malheur, réfléchis. Ba lépreux, ba comme un niveau qu'on réfléchir. Bien aimé, ce que tu lépreux à réfléchir. Un lépreux c'est qui? La Bible est bien aimée dans le Seigneur. Et tel sera biso lépreux le col a péché. Le pré azamuto bien aimé, c'est un pécheur. Le pré azamuto bazalaka liwana ye. Azamuto bien aimé en quarantaine, bachana ba oubliette, bazalaka liwana ye bien aimé dans le Seigneur. Muto ba ozela liwana ye. Yewana muto nzamba lingi asalela po biloko kota na kata Samarie. Ko se sous-estimer mon frère, ko se sous-estimer ma sœur. La Bible dit il y a de l'espérance pour tous ceux qui vivent. Vaut bien un chien vivant qu'un lion mort.
ko se sous-estimer te ata baningo zaki na bango ba Matthieu zaka na se bien-aimé zela tango na yo yomoni Job alobi je sais que mon rédempteur est vivant il se lèvera le dernier et il agira ton rédempteur se lèvera bien-aimé dans le Seigneur ton rédempteur n'est pas mort mon frère ton rédempteur est vivant il est celui qui a vaincu la mort bien-aimé à la croix. Écoutez la pensée de Dieu bien-aimé dans le Seigneur. Pendant que bafandi bazo réfléchir babini ceux qui te lobi to tikala awa to kufa mikolo belé to zoliate to yo kufa nanzala lèpre tem to boma biso menzala mte boma biso la lèpre ne va pas nous tuer mais c'est la famine qui va nous tuer. Alléluia. Bando banga sous lèpre te ba ko banga nzala ba banga sous lèpre te ba mo banga nzala babiso to tikali awa to kufa nanzala nabite mon frère ma soeur quel genre ya nzala ozoluke bomayo quel genre ya nzala nzala célibat nzala maladie nzala nini ezoluke bomo mon frère ma soeur babitala soto tikali to kufa nous devons affronter cette famine nous devons affronter cette loi nous devons affronter cela bien-aimé dans le Seigneur bazui décision et bandana conscience bazui conscience babiso pe tobito ke na ville kuna pe to kufa parce que nzaleza kuna bazui décision ba risquer celui qui ne risque rien n'a rien babito risqué surtout tikala to kufa nous devons affronter cette famine tokendo ko luka biloka ko lia yasta ko senga to lukango wapi to ko lukango et pas basurien tokendo ko luka biloko pas basurien ata to saba le pré nzambe atali courage na bango bien-aimé yomoni nzambe tanga zo benga Josué azobisa prends courage Dieu travaille avec le courageux. Na bandeli mon frère ma soeur nzamba travaille na ba courageux. Dieu ne travaille pas avec des goy-goy. Dieu ne travaille pas avec des paresseux. Dieu ne travaille pas avec le paresseux. Dieu travaille avec des courageux. Babitala to kende komi boa kanangamba suri. Bien-aimé bazo kende malembe le présent muto makolosi pasuka. Oh kende malembe pendant que bazo kende bango basali pas nzambe amplifier makelele makolo na bango. Oh, il y a un Dieu. Il y a un Dieu qui existe. Il y a un Dieu mon frère ma soeur nzamba za nzambe soko luki omonaye nzambe aonoraka courage ya bato. Dieu honore la foi de son peuple bien-aimé pendant que batelemi avec décision et détermination avec foi. La Bible dit bazui likanisi ba kende bazaki 4 bazaki na unité bien-aimé l'amour bazaki na amour bazaki uni. Madame Kibalobi, l'union fait la force. Pendant que bazo kende nzambe amplifier makelele makolo na bango lokola makelele ya minduki oku bazana ngote na bomoto. Alléluia. Minduki Israël azalaki na ngote. Mais makolo ba lepe comme misaso minduki. Nazo sa mutu moko. Ouais ezalate na famille na bino. Ouais ezalate na libota na bino. Ouais ezalate na quartier na bino. Na nzalo samono ekokota. Soko ndime sala melayo. Ouais salamate na famille na bino. Ouais salamela bandeko na hote. Ekokota na nzela na yo. Ata diplôme malongeza te. Ata classe malongeza te. Kaka na fo makala wana. Kaka na fo muke wana. Nzamba kolekela na nzela fo wana po akomiso mutu munene. Soko ndime sala melayo. Israël zaki na bibundela makasi te. Basurie babangi. Babi quel genre minduki otozoka. Na zobisa mutu moko. Mutu afandela libala no akoyoka lokito. Mutu afandela vie na yo akoyoka lokito. Mutu afandela santé na yo akoyoka lokito. Mutu afandela ba projet na yo akoyoka lokito. Mutu afandela bana na yo akoyoka lokito. Amen. Bayoka lokito. Alors que le peuple bazaki na arme te na maboko. Bazaki ne loko te na maboko. Bazaki ne bundeli te na maboko. Bazaki kutu batu bazaki na nzala. Na ngena bisa mutu moko tango mimona ka faible. Eza moment onzamba komisa ko fort. Amen. Yes. Soko ndime sala melayo. Amen. Tango to mona ka faible, tango to mimona ka bien-aimé abandonné, c'est le moment onzambe atere ma papa sabiso makasi. La Bible dit ceci, apesa ka makasi ba lembi. Yeah, ba oba kangamakana ye, ba tambula kame ba lembaka te. Nazo biso mon frère ma soeur, atozo mona na faible na miso batu ko se sous-estimer te. Oza faible, mwana nzambo oza faible te. Tu as un Dieu fort qui était monté à la croix qui s'appelle Jésus-Christ de Nazareth. Yes. Ba le pre ba mona ka ba okende. Kune pa ba zo ba bou. Ba ka bou. Ba si ba te ba bitala. Ya. Awa photo bendana. Moni zera ba lokito to yo kaka.
to message ko yoka yango te to yoka c'est que roi à Samarie ya Israël ayoka ina ba roi ba Étienne na ba Égyptien ba sangisi armée komi moko ba ko sala biso bitumba ya tozongisa te jara minduki oto nango tokozongisa te nangana sa mutu moko ano oko attaquer mais yo ba ko attaquer ote soko ndime sala mela yo nzamba cha ko banga na kambe ennemi na yo soko ndima kambo sala mela yo mutabundisa ke pa za akobanga abid mo to sala riposte ezate mo to riposter ezate minduki na mo to intercepter yango ezate pourquoi parce que bibundeli wana to yoka biso to ana ngote to se sauver to kima to sundula biloko biso to chapwa na zo bisa mutu moko zo samba na biso mutafandela do sa vie na yo apakata mbangu mutafandela libala na yo apakata mbangu mutafandela sengo na yo apakata mbangu mutafandela visa na yo akopakata mbangu mutafandela voyage na yo apakata mbangu mutafandela musala na yo akopakata mbangu mutafandela maternité na yo akopakata mbangu mutafandela dossier na yo akopakata mbangu. Amen. Balepe biloko bande ko lia bande ko yako tikela bango ko tikela ata batondi te mo ba discuter zate pourquoi parce que ba pia bon biloko ya ko pia na zo pisa mutu moko soko lia biloko ko pesa ya ko tindi mais mbalo ko lia na guna yo ko lia na quantité na yo balepe ba pesa mo biloko ko lia so ba pesi bango biloko ba zui ba lie ba tonda te ya équipe ba to pesi bango te pourquoi ezali biloko bande ko pesa bango pourquoi ba lia alors que la Bible dit tangu ba yena kan tangu ba yena kamba kuti kan vite na zo sa mutu moko omoni lipambo na okuta ngo vite okuta libala no vite okuta ndaku na vite okuta siba libéra pour sala nini okota pe ozwa tangu ba pousse la Bible dit les hommes de Dieu ba moni argent ba moni or ba moni pe ba vêtements ba moni argent ba moni or ba moni pe bilamba kolata la bi. Les vêtements, c'est l'identité. Or, ezali gloire. Argent, yaya, ezali motuya. Ba kutiango kaka bonge fanda. Ba zui yango, ba teko bomba yango. Allez, ba na deuxième phase. Tant ba continue na deuxième phase, ba moni ba nzungu biloko abandonné. La Bible dit ba liaki na guna bango. Ba tchelaki bango teme ba liaki. Na zo sa mutu moko, ce qui ba anele ki ba tchelaki biloko ko cha, mais ambalo okomi tchela na guna yo. Okomi tchela na quantité na yo. Okomi tchela na ndenge na yo. Olela na ndenge na yo. Soko ndimilo ba koma ya yo. So ba nako dépendre na batu ya mbalo ko koma indépendant. Courage ko commission indépendant. Le samba le so commission indépendant. Yes. Les hommes de Dieu balier. Babitala, nous n'agissons pas bien. Mukolo lelo, eza mukolo ya bonne nouvelle. Nangane sa mutu moko. Lundi à lelo. Eza lundi a bonne nouvelle pour nous. Amen. Ozoba bonne nouvelle. Yes. Ozoba sango mabete. Amen. Ozoba bonne nouvelle. Amen. Na longoli sango mabeli boso na yo. Mateo inoko yoka sango mabete. Na téléphone noko zoba message sango mabete. Ozoba appel ya sango mabete. Ozoba sango mabete mon frère ma sœur. Soko ni messala melayo. Je dis sango mabebe bongisa maki pe komela yo. E komona yo te. Sango mabe longwa. Oh mama sala ki crise. Oh mama sala ki accident. Oh entel bachela ki poisson. Oh entel a kota hôpital. Oh entel a kufa qui la sala qui boye ba mauvaise nouvelle longwa yoka ba mauvaise guerre ba mauvaise nouvelle longwa ba bonne nouvelle côté na téléphone na yo ozu mukanda ozu témoignage ozu kimia intel abiki intel amoni bolamu ba bonne nouvelle ekota babitala nous n'agissons pas bien wana panda ke ba osola bongo kanza kaka vite babité tokende na ndaku ya roi tokende na ville to pesa sango batu ba kozwa biloko ba le pré ba ye ba ko pesa sango donc ba pesi sango ezaki lokola ndoto batu bi ese makambo bo lobeza so les piège te ba beza piège te biso to lié to meli to juna ba or to juna ba vêtement to juna ba argent to juna yango to sala nini abibo ya kozwa biloko la Bible dit babandi ko ya kozwa bandi ko kimambango pendant que bazoya officier o achaki ntembe ye pa lingi akota na mayu akantaki nzamba bosana ki na bisa mutu moko nzamba bosana kate nzamba bosana kate ya nzamba yibi makambo nyonso officier tango kimimbango yepe akende za biloko la Bible dit ba civil ba niataye mutu nyonso o luka pasi na yo na lusamba lelo ba oniataye ba ko niataye mon frère ba ko za écraser ba niataye na ba civil
lelo lo samba lo toko niata mutu nyonso alukaka pasi na biso mutu nyonso alukaka mabe na biso mutu alukaka soni na biso mutu alukaka mawa na biso mutu alukaka kolela na biso kozala nini akoniatama yes yaza posha le samba nous voulons prier le Seigneur tobanda première phase na musena nzambe tobanda première phase na musena nzambe na musena nzambe pasteur Prince tokozwa possession toyebisa nzambe losambo na biso tosala echa makele na kaba nguna na biso bapakata mbon toto ke na berger Blanchard nde tokozwa sko possession ya biloko to mena possession ya biloko toke na première phase na musena nzambe pasteur Prince Mavuba. Merci beaucoup l'homme de Dieu. Je vous en prie l'homme de Dieu. Bien-aimé dans le Seigneur papa maman ozo sambela na biso na internat ya lelo biso toza ana front o sambela pona bino yo pe sambela pona famille na yo. Yes. Bien-aimé, le lenge ba oti ko exaucter biso. Vina yo oza lokola ba lepré oyo bazaki hors ya ville. Pourquoi? Parce que bazaki na maladie moko boy. Vino ezaya ko kakola mais liboso no il y a un Dieu. Yes. Oazo yebiso o kota mena o kende ko récupérer nyos o ezaya yo. Yes. Ya sambela na biso le ngolo ba kolo Yesu Masia Nazareth. Kolo Yesu Masia Nazareth. Na tongo ya lelo. Na tongo ya lelo. Ngai Mavuba. Ngai Herbi. Soki nazalaki hors ya ville. Soki nazalaki hors ya ville. Kasi lelo. Lelo. À travers le sambo ya butu. À travers le sambo ya butu lelo. Ngai Mavuba. Ngai Herbi. Ndenge nazo kota na ngambo ya bembo. Ndenge nazo kota na ngambo ya lipango. Kolo Yesu Masia Nazareth. Kolo Yesu Masia Nazareth. Maboko na ngana ko beta. Maboko na ngana ko beta. Makolo na ngana ko niata. Makolo na ngana ko niata. Ekoma lokola ba bombe. Ekoma lokola ba bombe. Na ngambo ya banguna na nga. Na ngambo ya nguna na nga. Afeke nyonso yanga basimbaki. Afeke nyonso yanga basimbaki. Balibere yango. Balibere yango. Banguna na nga. Banguna na nga. Bapakata mbango. Bapakata mbango. Bakozi ya lokito. Bakozi ya lokito. Ya maboko na nga na kobeta. Ya maboko na nga na bakozi ya lokito. Ya makolo na nga na konyata. Et s'est transformé. Ekoma ba bombe. Banguna na nga nyonso. Banguna ya fami na ngai. Banguna ya fi na nga. Bapakata mbango. Yango maboko nazobeta. Nazodeklare. Ekoma maboko ya sambela. Maboko ekoma maboko. Afeke banguna. Bapakata mbango. Na kombo na Yesu ya Nazareth. Yesu ya Nazareth. Mutamba makoki nyonso. Mutamba solo pe ya bota. Jésus-Christ de Nazareth. Le homme de Dieu, l'homme de Dieu, officier a télémé qui maloba ya Élysée. A contredire maloba ya Élysée. Pourquoi? Parce que Élysée a fait la déclaration pour le peuple et vivre bien. Li pamboli kota na mboka mais ya télémé li yango. Bien aimé dans le Seigneur, nani azo linga télémé la li pamboli na vino. Ana besoin ozalaka na situation na ya pasi. Ana besoin yo lela kakaka. Ndenge ba niataki officier na pe akufaki. Lelo mutu nyonso atelemelaka lipamboli na yo. Bien aimé dans le Seigneur, ozo beta maboko pozo niata makolo. Oloba na telemeli ye, na niati ye, mutu atelemelaka vinanga, mutu alelisaka nga, mutu alukanga na tika na pasi, na butu ya lelo, na zoni ya tepa zo kufa, au nom de Jésus-Christ Nazareth, sambela beta maboko niata makolo. Au nom de Jésus-Christ Nazareth,
Jésus-Christ de Nazareth. Les hommes de Dieu, bien-aimés frères et sœurs, les 4 lépreux de Bataki Bango, hors ya ville, et ça qui le colle là-bas, humiliaki Bango. Et ça, il est moins humiliation. Bien-aimés dans le Seigneur, quand on a dit là, bateau Bazaki humilié, Bango va même qui bonne nouvelle dans 4 ville, pe na mboka. Bien-aimés, moto non sans ko humilié yo, olo bananzambe, ngainde na même bonne nouvelle. Humiliation et kouya. Maladie et quoi et l'on dit au milieu sur la stérilité le besoin aux autres et quoi sur la pauvreté sur le besoin quoi nanzela famille na yo nous autres malokola Joseph nanzela famille nous même bonne nouvelle sambela déclarer ango quoi ça humiliation sur batba ko traiter nango na kombo na Yesu Masia na la bête na bango quoi ça humiliation na vie na humiliation na famille na la Jésus-Christ de Nazareth, les hommes de Dieu, l'homme de Dieu. Bible solo banabiso ba lépreux oyo bakotaki na kati ya ville kokota na bango bakotaki Bible solo bana bango bakutaki ya kolia bakutaki ya komela bakutaki bilamba bakutaki or bakutaki pe mbongo oyo bango ba récupéraki
bien-aimé na butu ya lelo ozoko na kan oyo koti bien-aimé ndenge ozwi possession ya mboka wana bien-aimé ozo déclarer na butu ya lelo libala oyo perdaki ozalaki humilie na stérilité mais na butu ya lelo ozo déclarer ozozwa possession ya maternité. Alléluia. Célibat ehumiliaki yo ozwa possession ya mariage, ozwa possession ya musala, ozwa possession ya voyage, ya visa. Bien-aimé, tombolo loboko mobali s'il vous plaît. Lobakolo Yesu Masiya Nazareth. Kolo Yesu Masiya Nazareth. Loboko na tomboli. Loboko na tomboli. Nazo déclarer. Nazo déclarer. Pasi nyonso. Pasi nyonso. Oyo ehumiliaki nga. Oyo ehumiliaki nga. Situation nyonso. Situation nyonso. Oyo ehumiliaki nga. Oyo ehumiliaki nga. Na butu ya lelo. Na butu ya lelo. Balepre. Balepre. Bazalaki humilié. Bazalaki humilié. Na maladie. Na maladie. Bazalaki humilié. Bazalaki humilié. Na maladie. Na maladie. Nzala elingaki koboma bango na butu ya lelo nazo déclaré na vie na nga blanchard na famille na nga bazalaki humilié na célibat bazalaki humilié na maladie héréditaire bazalaki humilié na pauvreté bazalaki humilié na échec bazalaki humilié na coutume na butu ya lelo na koti na possession ya mariage na koti na possession ya musala ya mbongo ya promotion ya voyage ya titre de séjour ya CDI na vie na nga ya maternité ya libala nazokota na possession na yango nazokota na possession na yango maboko nazobeta nazoposséder mariage nazoposséder maternité nazoposséder voyage nazoposséder musala nazorekipere mbongo na nga nyonso bakanga na kongo na Yesu Masiya Nazareth nazonse yango oyo bakanga nana bakanga aja bakanga nazorekipere yango nakota na possession nakota na possession
possédé. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. les hommes de Dieu. L'homme de Dieu. Basirien bakima ki batika ki kan etela ki vide. Vite. Bien-aimé na butu ya lelo. Yes. Au travers ya losambo. Osala na butu ya lelo. Basirien nyonso ya vie na yo. Basirien ya famille na yo. Oyeba bango, oyeba bango. Ataza tata bota bino. Ataza koko abota babara na yo. Ataza voisin voisine. Ataza collègue de service. Oyeba ye, oyeba ye te. Du fait que aza assyrien. Du fait que aza ennemi ya vie na yo. Na butu ya lelo. Bakopanzana. Bakokima. S'il vous plaît. Lobakolo Yesu Masia Nazareth. Yesu Masia Nazareth. Loboko na tomboli. Loboko na tomboli. Nazo déclaré. Année 2026. Année 2026. Basirien nyonso. Basirien nyonso. Ya vinanga. Ya vinanga. Oyo basangana. Oyo basangana. Bapriva kinga esengo. Bapriva kinga esengo. Bapriva kinga libala. Bapriva kinga libala. Bapriva kinga musala. Bapriva kinga musala. Bapriva kinga promotion. Bapriva kinga promotion. Bapriva kinga esengo. Bapriva kinga esengo. Bapriva kinga kimia. Bapriva kinga kimia. Na libota nanga. Na libota nanga. Na bana nanga. Na bana nanga. Basepelaki. Basepelaki. Na pasi na biso. Na pasi na biso. Na kolela na biso. Na kolela na biso. Basepelaki. Basepelaki. Na seliba na biso. Na seliba na biso. Basepelaki. Basepelaki. Na stérilité na biso. Na stérilité na biso. Basepelaki. Basepelaki. Na chômage na biso. Na chômage na biso. Basepelaki. Basepelaki. Na kolela na biso. Na kolela na biso. Na butu ya lelo. Na butu ya lelo. Nazo déclaré. Nazo déclaré. Kolo Yesu Masia Kolo Yesu Masia Nazareth. Nazareth. Basirien wana. Basirien wana. Bapanzana. Bapanzana. Nayeba bango. Nayeba bango. Nayeba bango te. Nayeba bango te. 2026 oyo. 2026 oyo. Kaka na butu ya lelo. Kaka na butu ya lelo. Ndenge nazo déclaré. Ndenge nazo déclaré. Ezosalama. Ezosalama. Bisika nyonso bazali. Bisika nyonso bazali. Bapanzana. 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 Ataza koko na biso. Ataza koko na biso. Bapanzana. Bapanzana. Ataza moke bapara na nga. Ataza moke bapara na nga. Bapanzana. Bapanzana. Bato nyonso. Bato nyonso. Basueta malheur. Basueta malheur. Basueta pasi. Basueta pasi. Ya vi na nga. Ya vi na nga. Ya libota na nga. Ya libota na nga. Ya bana na nga. Ya bana na nga. Na butu ya lelo. Na butu ya lelo. Nombre nyonso bazali. Nombre nyonso bazali. Bapanzana. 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 Kolo Yesu Masia Kolo Yesu Nazareth. Masia Nazareth. Maboko na zobeta. Maboko na zobeta. Ezobongwa na bakake. Ezobongwa na bakake. Ezobongwa na bakake. Bazopanzana. Bazopanzana. Au puissant de Jésus. Eta maboko bapanzana. Sambela yaya. Eta maboko bapanzana. Sambela beta maboko bapanzana. Sambela beta maboko bapanzana. Basilia bapanzana. Bapanzana. Bambuna ya zina yo. Baenemi ya zina yo. Bolokola basirien. Baboko zobeta. Ezobongwa na bakake. Ezobongwa na lokito ya bakake. Naka ya basirien. Naka ya baenemi. Naka ya bambuna. Ya vina yo. Basilia bapanzana. Basirien. Basilia bapanzana. Basilia bapanzana. Basilia bapanzana. Basilia Sambela, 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 sambela. Yes, sambela. Basirie bapanzana. Bambuna bapanzana. Bapanzana. Bandota fayo bapanzana. Bapanzana. Les hommes de Dieu. L'homme de Dieu. Nous avons visité qui Samarie. Yes.
Nanzela 4 le près. Bien oza muto nzamba visiter famille na yo nde nanzela na yo. Amen. Alléluia. Oza muto nanzela no nde nzamba visiter famille. Yes. Amen. Bien to comme na biso pratiquement na suka soka loboko mobali tombola moke. Lobako lesu masi ya Nazareth. Kolo Yesu Masi ya Nazareth. Soko visita ki Samarie na nzala na bango. Soko visita ki Samarie na nzala na Nanzela ba le près 4. Nanzela 4 lépreux. O bazala ki humilié. Bazalaki humilié. Tata nanzela kondima nanga. Tata nanzela kondima nanga. Tope na losambo nanga. Tope na losambo nanga. Visiter famille nanga. Visiter famille nanga. Po biso pe to tatola. Biso pe to tatola. Merci. Yango nyonso o akanga eloko avi nanga. Yango nyonso akanga eloko avi nanga. Ndenge ba surien ba kimaki. Ndenge ba sirien ba kimaki. O nyonso pa kanga lipambola vi. O nyonso akanga lipambola na biso. Asundula yango. Asundula yango. Pe apakatamba. Pe apakatamba. Fandaka kimia. Kolona tombo loboko ntalita musali na yo. Longo na basali no tata na osika. O nyonso akanga eloko ndeko kande ndeko tombo loboko. Allez. Na kombo ne Yesu ya Nazareth. O nyonso simbelo kuna tika. Yes. Mutu nyonso akanga libala na yo. Azala membre ya famille. Atika. O nyonso akanga libala na yo. O nyonso akanga lipamboli na yo. O nyonso akanga esengo na yo. O nyonso akanga bolamu na yo. O nyonso akanga kimia na yo. Ale na kombo ne Yesu ya Nazareth. Ala fongola yango. Efongwama dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Nyonso akanga lipamboli na yo. Nyonso akanga esengo na yo. Ale fongwama pa yo zwami. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. L'éternel, si le Fils vous a franchi, vous serez réellement livré. Que les vents de la liberté soufflent sur toi en ces moments. Et c'est là au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Nyonso ayo babomba. Ezala mbongo. Ndenge ba lepi bazwa ki mbongo. Mbongo no bakanga efongwama. Ndenge ba lepi bazwa ki argent. Ndenge bazwa ki bilamba. Ndenge bazwa ki biloko kolia. Nyonso ayo ekangama efongwama. Mokolo lopo na yo ezala mokolo ya bonne nouvelle. Yes. Tata, eza mokolo ya basangwa malamu. Ndeko ayo kasangwa malamu na musala. Pe atika ki dossier na ye azwa bonne nouvelle. Pe atika ki kolo demande à visa azwa bonne nouvelle. Pe atika ki demande à nationalité azwa bonne nouvelle. Pe atika ki mwana na hôpital azwa bonne nouvelle. Akomeli bi oto kanga na se e kanga na pena likolo. Kolo sepela ko fongola lola no likola peuple na otata fin ki kombo na yo etatolama. Na kombo na yo Yesu Masi ya Nazareth. Nzambe moko solo pe abomo. Nzambe otondimela ndeko monde na kondima peto lobi. Amen. Amen. Acclamons le Seigneur les hommes de Dieu. Merci les hommes de Dieu. Topé Sinkolo, merci pour la clôture. Il y a thème autobanaki depuis mardi passé. Bon jeudi on de tous au banda. Bien-aimé dans le Seigneur. 4 jours na biso, il y a enseignement, il y a le sambo, il y a la famille. Oh, Mamali Kambozali, bien-aimé dans le Seigneur. Bien-aimé, les désavantages de l'aveuglement spirituel dans la famille. Bah, désavantages, il y a aveuglement spirituel dans la famille. Bien-aimé, Isaac, Isika Pambola Isaou. Donc, la mission Zaki a Koufa à Pambola qui Jacob. Conséquence de bien malam. Il a fallu Jacob Akima. Total, c'est la conséquence sur la nyos. Dans la famille, tant papa commis avec lui. Tant maman commis avec lui spirituellement. Ni ne sala makalokola ba désavantage to pe lokola conséquence toni ma Christ ozanga tiko sala biso ngolu pe bolam bien mais to kutena ngonga 12h na temple de la foi en Christ to kutena ngonga il y a 12h to banda prière 12h ti 14h surtout si équipe intercession ana et pour nous qu'on relève équipe intercession ali pour nous qu'on relève bien aimé dans le Seigneur vous appelez na poso kutana basena nzambe to zalana par la grâce de Dieu to sololi équipe intercession azur relève pour na suivi ya baka aux nécessité bien aimé dans le Seigneur soutien spirituel to pe soutien le sam merci basena nzambe nyonso kola kansabino merci pour na nyonso bola mongolo pe bolingwa Christ bila biso so Christ amezongelite na bandi lobi to za enseignement moko et au même biso na activité to za nango donc lobby mardi permet de Seigneur to ndi maite kolo auzanga to ko pambola biso donc lobby mardi na mercredi peut permettre que biso bien aimé jeudi to banda activité na biso par la grâce de Dieu. Kole sumasi na zata sala biso ngolo pe bolamu na opesa maloba pa Makarine Tao bien aimé dans le Seigneur apesa ce programme bongo to zakali na attitude ya jeune to fond la jeune biso na ngonga il y a 19h. Sambela tango no so disponibilité ko sambela zali bientôt za pandika de la Fativi de kozali bande amboka beta de la Fativi au samena biso en direct. Ozana biso en direct. Merci tika kole sumasi na zata apambola bino merci Maman Karine Tao. Plus 243 82 930 17 51. Merci, ce Christ a maison militaire de Koutani Bongo Lopi. Tous en assis à Gênes, qui l'a bilé, tout qui l'a bilé, tout Koutana peine à tout à Gênes, bienvenue dans cette activité Nabiso, tous en 12-14. Merci, que Jésus-Christ de Nazareth vous bénisse. Merci.
Au commencement, était la parole, et la parole, est Christ. Radio Parole Vie, la radio qui donne la vie à travers la parole.